Et réglé. Alors, je peux comprendre qu'il y a des artistes qui se comportent comme des divas, mais je dis, je ne permettrai pas qu'on insulte Québec. Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakacha Chronique de Net TV. Place nini ba analyse ya solo salemaka. Bande konanga ya Suisse, Belgique, me France. Europe mobimba na loba parce que Allemagne pe ba bengi, a Angleterre pe baza ko benga. Canada mobimba nde tolo ba isusu te na ba États-Unis tout ba appelé na bino donc na za ko zwa to za ko solo la merci na communication wana ezo salanga penda kitoko trop. Awa eza chaîne ba griffe. Mutu oyo Azana posa ya koyoka vérité ya musique vérité banalize za place na ye puisque awa toza ko lobela ba œuvre toza ko lobela ba talent ya ba musicien na ba musicien na biso na Congo baza ebele toza ba faire golo basalaka bazana ba talent elichota na ba talent mais lelo na nyina lobela na ngaka ka mutu lokola inosu puisque c'est le musicien le plus combattu. Eza la batu ya kotoyo baza ko combattre inosu batu ya kote kuna baza ko combattre inosu. Pourquoi? Parce que azana étoile. Pourquoi? Parce que azana savoir-faire, c'était génie. Côté communication, aza parfait, aibi azala ka kohera na makambu na ye. Côté musique toza komona. Ba texte ya Inosbi. Eza ba texte oyo ba nzembu na yo, eza ba nzembu koyoka na ba parents. Okoyoka ba nzembu ya Inosbi na mama na yo, papa na yo, sa ko se gêné. Par rapport à ba nzembu ba tumisusu, par exemple ba tulokola ba fali pupa. Soki abimisi nzembu, eza ba nzembu ya chambre, ba nzembu ya sanité, ba nzembu ya mitakala, nde ba nzembu ya fali pupa. Mutu oyo ayebi muziki ayebi makambu na za koloba. Et puis côté orchestration, bokoyoka ba talent ba son ba arrangement ba kambu ebele. Côté Inosbi, c'est de la qualité. Makambo Inosbi, c'est comme la vision de la musique. Et sa qualité. Les autres, c'est comme un gros boy boy. L'objet de comprendre qui est Inosbi. Puisque Erabi Misaki, Ozobe Tamabe, tout le monde a qui est un gros boy boy. Après 2 ans, 3 ans, Nango, les lois comme œuvre, comme tibe, comme chef d'œuvre, et comme neti. Pierre Angulaire au batunyoso avaba beta musique ba komi koyoka ba nzembo bazoka ba texte et le kikutu ba prédication ba pasteur ebelo botala kawana ba mitakala mais sika enaza ko zwa pe ba attaque ya ba tulokola ba voisin kolobake Inosbi azabo e ayebi elokote azana nu mwana zalaka te na musique to mona ba banani ba Roger Mila ba beta bal Azo beta boe, mwana muke lokola nani oyo. Samuel Eto Abimeli pe azo sa asali makambuku tukoleka banani ba Patrick Mboma. Ozo mwana. Okocha pe asala makambu bele koleka tamsu baro apele. Mutu na mtu yaka na apor na ye. Lelo na miziki na biso ya Congo toko boya jame ba grande na mutu lokola wera son. Côté spectacle ya wera son mutu akoyate. Azana ba nzembu ba generike oyo. Ti lelo batu bameka ba koka ko remplacer angote banzembo lokola opération dragon ba générique lokola nini oyo alerte générale ba solo la bien ba sebenona ba générique wana eza enzulukable eza banzembo ko tikela toke ko kote ko fiolo mide banzembo basi balingaka donc banzembo o ebersaka basi e bersaka pena bolingwa bana basi elale pa ko fiolo mide mutu ako wanga ne loko wana Italia akende kosa la mokili na ye mais ko fiolo mide kote repertoire na ye c'est de génération à génération prévenir que ti lelo ezana batu bayoka ka banzembo lokola mulerengo ezana batu bayoka ka banzembo lokola bari d'amour banzembo lokola les prisonniers dorment banini ba maneke banzembo ya kofiolo mide eza diversifié menyo sokaka kitoko makasi mena kilelo pe toza komona eza na gene moko boye alingi ko yembela batu ba bêtise te alingi atika pe elembo alingi asala caché na ye na ba musique éducatif toza na gene oyo toza kobenga bébétation tigre ya musique africaine Inosbi soki ya beti banzembo lokola ozo beta mabe boyoka éducation eza na kati boyoka message o eza na kati ya nzembo wana po bo comprendre sika grandeur ya Inosbi a part banzembo eza kokoma boyoka ka pe ba rythme
à parvenir à imposer rythme na musique ya Congo, rythme na personnel na musique ya Congo et puis ça et tenir. Rythme wana ememie na ba Norvège, ba conseil na niveau Norvège. Rythme wana ememie na ba na tournée européenne avant corona. Rythme wana ememie na et tournée américaine. Rythme wana ememie na Afrique mobimba. Rythme wana ebetisiye liboso ya ba président. Autrement dit, ba président ya Congo, ba président ya Congo Brazza, ba président ya Togo, ba président ya Lomé, ya Burkina Faso, ya Côte d'Ivoire. Et puis de temps en temps azoko babao memaine attaque tête d'affiche à ba festival wana isa inosbi grâce à nini ya savoir faire naye mais okomona na niveau ya Congo tellement que tolingaka ba basse mingi tolingaka ba bêtise tozolinga ko étouffer muto azako memela biso musique ya bien tozako étouffer muto azana ba azana ko memela azako transformer éducation ya jeunesse ya Congo puisque jeunesse ya Congo ezalaki déjà perdue, ezalaki déjà abîmée na ba musique lokola un coup ba musique lokola juste une fois na mbetu ba nzembu lokola service ba nzembu wana eza ba nzembu ya jeunesse te eza ba nzembu ya ko détruire ba mère eza ba nzembu moko na benga ka pornographique et puis nzambe aza munene ba nzembu wana ezo umela te eza ba nzembu eza neti ba cours de joie ezo sila mbangu mbangu. Mais ma musique locale depuis Toyoka Ozobeta mabe depuis de temps wana nzembo locale pola nzembo locale elengi ya mbongo yena kofiolo mide wana inosbi eh banzembu ebele o inosbi za kobeta hit o nano esalema na musique afrique te na musique ya Congo te nzembo locale yope etikala nango wana chef d'œuvre muta kolongola ngo pe aza azati. Et mutu wana komona mutu lokola ba message m'excuse ko loba kotanga kombo na ye mutu lokola mutalikas bango baza ko étouffer nini savoir faire ya mutu lokola inosbi et puis ke biso toza ko leka ko lobela ye particulièrement ngai naza ko leka ko lobela e nini savoir faire ya inosbi naza ko ya ko expliquer batu pourquoi inosbi faut batu ba promouvoir ye ba chela ye ka omona batu baza ko finga ngai baza ko intimider ngai. Muto za kozwa audience ya kozwa telefone na ye abengi nga po afinga parce que na za kolobela inosbi muto za zwa tana ye a partir ya Londres muto za kobenga ngai po intimider nga kisoki na tiki soki na bandi kolobela fali mabe akosajaje nanga muto za kozwa audience wana de loin pona koloba biloko ya bon ya et puis ba intimidation wana batu za kobuleke nga na ko cede nango. Tango na bandaki makambo ya chaîne na nga oyo. Oyo azana mayele, oyo bandaki na nga depuis bandeli. Ayebi ke na bandeko lobela deja inosbi depuis 2020. Toujours inosbi. Natika la jamais ko lâcher parce que nga so na sali likambo na sala kango na motema moko. Mais ska mutu moko bo un petit moko bo vagabond tango so na Londres za mutu ba diamba, azana mayele te atanga te, évolution pe na mpoto azoko kate. Azo benga ngai pona ko intimider nga. Est-ce que aza sina makambo za ko sala bande wana nga ngana za mutu na lobaka vérité numéro ya petit wana e bazami balé na tindi yango na ebisi bango soki ba continuer na ko tia numéro oyo na batu baza ko intimider nga na police interpol depuis na lobaki yango ça fait 3 jours batikali ko benga te me ba benga kinga déjà 3 fois à la suite baza ko continuer ko benga nga chaque fois depuis na lobaki na ko mema na ko tia numéro wana na police interpol koma deja ko benganga cela veut dire que tant soupe bazana pa papier te bazaka ko banga pourquoi so bazaki makasi il fallait que ba continuer so boyebi ke bozama makasi bo continuer ba intimidation puisque ngai na sedaka na intimidation te chaîne na ngai ba caméra na ngai ba stream ba équipement na ngai mais bino bolingi na lobela makambo o bino bozana ngo na motema pendant ki nga na za awa pona ko loba ba vérité. So lelo na lobi inosbi album na ye Mortel 06 eza un album tellement impeccable meilleur album na mini chop côté thématique côté instrumentalisation côté koyemba eza na pona ngai mutu na mutaza na po deviner pona nga eza meilleur album côté conseil meilleur album yoka banzembo lokola AJ est-ce que tu me vois non nzembo wana AJ boyoka Mortel 6 yango moko biso to mesen na ba générique ya pa mpamba ya ba générique ya ba animation kaka mais générique ba générique nyoso ya inosbi eza ba générique ya message eza ba générique eza ko tikela biso pena souvenir oza ko bina oza ko yemba nzembo eza ko pesa pe conseil en même temps mais na za ko lobela mutu ya bongo
Oyoka mutu moko za ko telema. Yo so sali bo to ko sala yo ko sala ngani nini ndeko nangai. Nazana deza boko sala ngani nini. Boko sala le côté. Ezana batu bentimidanga deja makasi ko. Kezana batu bentimidanga makasi. Na makambo ya chaîne yo koleka batu ya pembeni ba entourage ya fali pupa ondi mate na solola na bangona solola na de ana bangona solola soki na ba na naneni na ba chef d'orchestre na solola na bangona baza ko benga nga pona ko pekisa nga ko lobela makambo ya fali puisque ba mona ina ze ko lobela bango ba vérité ba benga nga ipona ko stopper pona ko intimider nga mais natika la jamais ko céder et bongo sika yo fan ya simple fan ya pamba kutu fali ya yebiyote. Fali ayebi yote atika la pe kumona yote. Ndena kende kusede na ba intimidasyon na pam pamba. Awa, soko ozo yoka motema pasi, seke naza koloba verite. Soko ozo yoko sepla na banalizi na ngaite, seke banalizi wana ezande makambu yo, ezande penda ba remedi o yo zana ngo posa. Puiske, bino bambo meseni koyoka lukuta mingi. Erbo za koyoka mtuloko la keni piana. Akotika la jame koyebisa bino verite. Erbo koyoka mutuloko la bake bambutalikasu. Mbutalikasu ye moko ateka deja valeri na ye deva fali. Akoma neti mwana mukene ti bebe. Papa mukolo boy. Papa azoke ne ba sekanta. Me ateka deja valeri na ye deva fali. Amona ye numero 1. Amona ye danje. Dok akoma ne mutuloko la akoma torsho moko boy deva fali ipupa. Mutuloko la keni pianaz. Sete petit. Sete vie. Aza mukolo popa. Ponanga me. Ponanga za petit esprit. Ayebi makambo azo salate, afinga kabato, afinga ka, melelo iba yeko lakise makambo ya mama na ya komi kolela. Se saba valero wino boza na ngopo sabato ya kofinga finga kabato, kosa kabino. Naba mutuloko la popole mpasula. Azo kosa bino, bango baza na posa ya visibilite, baza na posa ya ba veritete, baza na posa ya visibilite. Eri baza ko ya kofinga kabato, bazo ya ko... ko lobabilobela po na fali pupa ce n'est pas parce que balingi makambwana bazwa ko kosa parce que bino bawaro bolinga kalukuta bolinga ka bosala ka retrospection te ba introspection te ba pe banini bosala ka ba bozaka na conscience ya kotala soki makambweza ya solo soti ya lukuta bino so muta kosi kaka bosepelaka so na lobi fali za danger numero 1 wana bobeti maboko pandake nazo kosa bino fali za numero 1 te nga nazo lo basika vérité fali atika la jamais kozala numero 1 na musique. Puisque ce toche bandiko tcha numéro 1 Michael Jackson yemo ko batunde ba benga roi ya pop ya tikala ko lobate ka za roi ya pop puisque bino boza ko ba faleza numéro 1 yemo ko azoli ka na télévision numéro 1 numéro 1 na nini côté composition Kofi Alekiye déjà e ko ici ki numéro 1 na ye côté koyemba Ferre Alekiye déjà e ko ici ki numéro 1 côté musique intelligence nani oyo erichota na a gagna ki bomona ki ba musique mianji mi demo e beta ki e sikazal numero 1 na kambonini sikazoto compare na Inos bibino moko bo ebie côté Inos bi a demystifier makambunyoso oyo falia ya kolobela na koloba na ba réseaux sociaux alakisa bino de noir et black e falia kosaka me bino bolinga ka te muto alo ba vérité bolinga ka muto kosa kabino. Bolingi makambu falia yaka nango na televizyon kokosaka. Bozomo nango elengi. Me pandake mutu loko la inosbi. Amoni keno kokosaka bino za mabe. Mievo ape sabino eformasyo ya solo. Mievo alobela bino verite. Soki eko blese bino me kamem botika li na verite. Me bino bozo linga yangote. Boko miko trete ye dempoli. Boko miko trete ya za karwande. Po azako mnela bino verite. Ngaye na lobaka makamna ngape na bokoma ko traiter nga Rwanda puisque na za loba vérité obino bozoko ka komelate me bolinga te bokomela vérité oyo bolinga te bokolanda lokolo puisque ba lukuta oyo babayebi sabino kala soki falaza ki numéro 1 pena ndezo ba Grammy Award soki falaza ki numéro 1 ndezo ba disque d'or kala me parce que bino moko boyebi ke ba musique na ye eza ko stiboki ko streamer yangote. Bino moko ba waro boyebi ke miziki ya fali boko ki jamais ko télécharger yango parce que za ba miziki moko ya sanité yango bomona kaza ko telengana moya ko kisakutu 50,000 ya pamba azana yango eza impossible po na ye puisque miziki bino moko boyebi ke miziki na eza miziki ya pamba bolinga kaka er baza ko lobela ye ya lokuta baza ko kosa kosala bino me bino moko na conscience boyebi ke miziki ya joyo eza faux ba faux miziki miziki ya mutoyo eza ba miziki penza te. Eza ba miziki ya ba sanite, ba miziki ya pornografi, ba miziki ya ba mbetu, ba miziki ya chambre, ne ba miziki ya fali. Sika yo, ozana mama na yobo fandi, oyo kabanze mulokola enku. Oyo kabanze mulokola, oko bomanga pamba, ba mzi mulokola service. Soko za mpenza mutia mayele, eske eza banze mpenza, oyo kolo bake wana banze mbu.
Et toza ko bisa bino ba vérité bo bozoko katé menga na koloba vérité toujours parce que comme on a Gilmas comme on a encre correcteur comme on a ange de lumière na e koloba vérité oya kokoka vérité te italié boze la émission mukolo na kokosa kabino bo sepela mais na minute yo na koloba kaka vérité ce qui est ko soa bino c'est bien puisque eko guérir bino boko bika vérité eko biki sabino fallait za danger te inosbi ale ki fallait n'esprit a bien na Gilmas.